wera son penazoka soni na mais propriétaire ya wenye ezaye mais éducation baza nango euti epa ya wera to ebike bana ebele pe lelo mambazo sala bazo kila ba parenté bat bazo finga ba ba piaka nabe bazo loba biloba ba yo féliciter vie âge na ye azaka na 2 albums na marché et puis nombre bato wana bayaki pona âge na ye na ndenge carrière na ye moko solo e bandi sika nga na féliciter na ngai sur 10 euros peut héritier combien na concert avec 4,5 4,5 en dessous de la moyenne mais popé bato bazolo ba ke simba kité ngai moko pona nga na moni esimbi mais ana bato mususu bazolo ba esimbi te to koma ko banga ko lobeza kako a manquer prise na ba ajo biso to manka ba na mikie bongo lobaka te biso tozolo ba po faire egola azana ba fanatique o bazali ba gaulois ba gladiateur et lelo lisu ba gaulois libéral et ya donc faire egola azali na ba fanatique o ba koki ko sala tout sauf rien. Tout sauf rien. Nous avons vu des concerts au Betamaki, ça peut nous servir des exemples pour nous faire rigoler. Fallait pour il a fait le plein. Stratégie, à toi qui m'a stratégie, mais l'héritier Watanabe n'a pas fait le plein. Maintenant, on a des concerts, on a quelles sont les leçons Oyo, Bagola pour tirer enfin que événement à faire et connaître bah sort n'engue maroté soit na Oya fallait ça qui plaît mais bah Koufi, il y a héritier ça li plainte. Bon, héritier non félicitations na ye. Vie âge nae na réussite wana eza réussite total. Faire azana besoin ya ba bosser. Oh tout a mis na dynastie presque baza ba bosser. Star ya munene lola Gims a préparé stade nae pendant une année ou 2 ans. Et loko o ya malamu balenge la yango. Et loko basala yango brusquement eza baluli bato balulaka. Tali ah na ba vite outi to zayiba na miketo koli to boti bana na biso ba boti. Donc, Mouninga tali na bamboule l'équipe de yemba. Ça sert à quoi au na ba conditions et belé. Conditions à la cause des allées car il y a Jackie de Azalate. Oh, il y a Jackie Azalate, il y a un problème na Jackie. Oh, mais oui, moi le bara R ne sorti na ba TV qui a lingaraji de tete. Toi mazane ne loka lo balisuté voix ma sa koya banda ko lo batanga za renvoi. Oh, akoya ndeni. Voix ma sa koya yo mo ba voix ma lelo batara sumu no. Batara lisuté ba voix ma ba mo otalaka. Surtout ni o melani o koka. Donc azali sou voix maté et ça la coste donc la coste c'est ce qui est moko mutu na ye et ça la qui bien na lobité azazoba alingaki azala na dynastie po ezali album ya frère na ye. Merci beaucoup chers amis, chers abonnés de Emergence One Télévision. Vous êtes disséminés à travers le monde entier, vous êtes à Paris, à Bruxelles, à Milan, aux États-Unis, au Canada. Nous vous disons bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous allez nous suivre. Tariq Ngango, le richissime journaliste en Zambie, à la présentation de cette grande émission culturelle, une émission culturelle dont nous vous informons sur les actualités culturelles de la République démocratique du Congo, mais beaucoup plus de la musique. Un grand merci à vous tous, meilleure bonne année 2023. À vous tous, un grand merci à celui qu'on appelle Berti Souvezara, André d'Istanbul, bon séjour à Kinshasa mon ami. Alain Kembe, la garçon des disques depuis Paris, plein de bonnes choses à vous. Également Steven Duc, André de l'Italie, Emmanuel Kalonji, plein de bonnes choses à vous, Mamadi Wembo. Un grand plaisir de vous retrouver encore une fois dans le cadre de votre émission Culture à la Inde dont nous allons parler des actualités. L'actualité reste dominée par Dynastie Volume 2, Ferrego, là déjà fin prêt, enfin que tous la Dynastie Volume 2, puis l'annonce officielle du concert des Stades des Martyrs le 24 juin avec Ferrego là. Après Fali Poupa, héritier Watanabe, maintenant c'est le tour de Ferrego là qui va écrire l'histoire au niveau du Stade des Martyrs. Et puis nous allons parler des à côté, Virginie Manganga, Mamouza vraiment Ebele Toko Solo là. Et je dis un grand merci à Messieurs Mido Sapus qui est derrière la caméra, Rabim Pela, Tigresse Noëlla. Déjà sur ce, je leur ai le plaisir de recevoir pour vous Sajamboka Yampaka. Avec lui, nous allons essayer de parler de tout sauf rien. Si Rabi est d'accord avec moi, on aura déjà caméra. Napesaka Yampaka, Sajamboka déjà. Mbote, bonjour et bonne année Yampaka. Bonjour, bonne année Tariq Ngango Yanzambe. Puis bonne année na batu nyoso baliaka na batu. Arlo Matumbongo, bonne année. Et puis napesi sou bonne année nga vraiment na Yvette Bi Azanoti. Yeratarate donc wana na la wana. Yvette Bi Azanoti puis mbote na Jina Mamale bonne année na yo et puis Guérin
Kiabi Mombele bonne année na et puis bonne année aussi na page Matuba bonne année na et donc ouais qui bonne année c'est que am so aliara na batute bonne année na pavé bokata 10 match et puis bonne année na type bokana na Bruxelles et puis ba Ephésien na yolo donc ba Ephésien vraiment et pas mandingari yo na OK kuna te mandingari eza wa jardin d'Éden il y avait tout y était kuna nzala ezalaka kolela pe ikelevé donc Befezie to la kawana mneke ndarabi. Voilà, Befezie pas mandingari, il y avait tout y était. Voilà, merci beaucoup à Tipe Bokana en direct de Bruxelles, Babylone de Dynastie volume démo bangé na nzembo. Eza na kati yampaka boni santé, boni basango ya papa Hervé Ferré. Santé kitoko, papa Hervé pe aza kitoko, Dynastie na biso ezoko bakaka donc papa Hervé aza vraiment na santé kitoko kitoko normal. Voilà, déjà Dynastie ezoko bakoba to meko so la peli solongo ya Dynastie. Déjà Dynastie ça s'agrandir kaka ezo fongwama ka champ ezo fongwama e bandaki na soleil wanga e modogwa barambwa batu bazo baksa malo to moni Thierry Finit à côté batu balobi Thierry Finit a ko remplacer Didier Lacoste est voix Didier Lacoste bana vina ko manquer papa Hervé yango à un tel niveau que ozwa Thierry Finit to na timbre vocal moko na Didier Lacoste pour aimba na Dynastie. Non, aye ko remplacer te ko remplacer ça c'est que na maison mère. Wana za maison mère, la Coste ayemba na maison mère. Ayemba na tunya tunya. Donc soki jet set eza tunya tunya. Ndé a remplacer. Soki za maison mère, ndé a remplacer. Ezali projet à faire rigola. Aponi ba couleur o yaza na posa na yango pour ça la bonne musique. Ya kitoko featuring eza le rôle les échanges culturels. Va changer culture, il y a bien. Auparavant, intéressé peu Didier Lacoste a posé qui va conditionner oh ils ont tellement ma casse faire à coca qui a ngoté tout le monde directement vu Thierry Finit o imbaka ndenge moka na Didier Lacoste et puis Finit ça a démarré Lacoste na émission moi que quelque part peu papa Hervé ça la hypocrisie net ya nini Didier Lacoste azali frère ya papa Hervé oh vraiment ceux qui batu baye baraté na maison mère wana Lacoste azali na pire mutu ya papa Hervé donc ngansweli pire mutu na donc papa Hervé azana hypocrisie ko akoki kosala envers Lacoste et alors ce te soli bien Lacoste pe azana actualité musicale azate hypocrisie nini Thierry Finit bien actualité musicale azate yekuta bunga bat ba retrouver ka ndefera yembisi na Dynastie yoka problème ezatu za nango ezabu faire azana na besoin ya ba bosser oh tout a mis na Dynastie presque baza ba bosser ceux qui connaissent sa papa malage aza bossé donc tant ou faire azani na besoin ba bosser atali ke nanzembo o tant akende azwa ki likanisi ya koyemisa José bana basi baze belé na moki atali nazana besoin ya couleur bu na koyi kozwa yango nani na koyi kozwa epana yango eza même mandenge finita yembi azali artiste moko ya mboka oyo lokola pe couleur na ye ezali na kati ya Dynastie eza mabete soki bandeko na biso ba komona mabe ba okamusanga na limite Didier Lacoste omona ngo mabe voix mama loba roloba fort te voix mazane ne loko loba lisute voix masa koya banda ko loba tango za voix akoya ndeni voix masa koya yo mo ba voix malelo bataka lisumu no bataka lisute ba voix ma ba mo otalaka surtout ni o melani koka donc azali lisumu voix mate eza Lacoste donc Lacoste soki ye moko mutu na ye et salaki bien na lobite azazoba alingaki azala na Dynastie po ezali album ya frère na ye tali ah na ba vite outi tozali bana miketo koli to boti bana na biso baboti donc ah muninga tali na ba mbule l'équipe eto yemba ça sert à quoi oya na ba conditions ebele condition ya Lacoste ezali kake ya Jackie nde azala te oh ya Jackie azate ndeni yaza na problème na Jackie oh mais oui ye moko lobaka air nyo soti na ba TV ki alingaka JDT JDT asala nini alinga JDT misana na lisolo oya période mo boye Didier Lacoste na la samba nia wa sotelaka oyebi ya lobaka nia wana JDT mais oui et comme etia comme mila ba parfait Aïcha mais la parfait vino Lacoste parfait ne la poison mais ya bana ko milango apparemment Mozolo je ne sais pas si tu prends ça ou est-ce que ça me sérieux oyo ngai nazoluba na bino makambu oyo ezali vrai wana vie na ngai ya air nyonso na ne kozala na ye to ya répétition moko na la samba nia wa sotele ye yango utara wapi babaka kende pas frère Patrice abondela ka yoko miso anomela ba parfait Aïcha il pas frère Patrice ah
hypocrisie na bango ne bazala azosala likolobo likolobo. Voilà, yampaka déjà dynastie tourmo ne komi bena na suka. Na éviter ceux qui n'ont pas baksa malisusu parce que fini ton moi muta suka vu que l'album sort le 14 février. Déjà, vous nous assurez que l'album est le 14 février ou bien vous poussez à les sous date. Non, Sony Music est une maison de disques oya muneni. Donc ils ont une maison où ils ont signé un papier et un modèle wana. Donc le 14 février vraiment tous abisso za ba label té. Donc le 14 février vraiment et vous avez sans faute dynastie et ça sur le marché pour nabi que kobima dynastie mbala moko degré à côté kamaona je ne crois pas que mokili les années ça bo mokili ningana. Oui, il faut ningana, il faut. Voilà, il faut ningana. Un grand merci à toutes les personnes qui sont en train de nous suivre à Percy les CD en direct des États-Unis, Tony Mayala en direct d'Istanbul, plein de bonnes choses à vous. Il n'y a pas qu'à faire rigolo, nous a annoncé le 24 juin, stade des Martyrs. C'est-à-dire, faire rigolo, à côté d'un Panthéon, il y a un grand, il y a un bateau, il y a un stade des Martyrs. Et King Kester est mené, Papa Wemba, Kofi Olomide, Werason, Jibem Piana, Bébé Chanda, Fali Poupa, Héritier Watanabe, enfin, faire rigolo. Préparation, il y a Martyrs et Zandengni. Baloui va gaulois préparation et bandi avant 5 mois déjà zali mais bino bandi préparation siko bozo banga nini Star ya munene lola Gims a préparé stade na pendant une année ou 2 ans et loko o ya malamu balenge la yango et loko basala yango brusquement eza baluli bato balulaka aluli ya muninga yango récite zalarati. Donc biso bandi préparation à stade na biso malembe ti na esika otokokoma na yebi ti préparation depuis annonce ya artiste alubai ke nazali na stade des Martyrs publicité bandi sa kotinda mutu. Donc ba fanatique tout ba bandi publicité ba banderole kutu et mati lelo il y a totike na 5 mois ba banderole et mati elingo like sake batu bazali ki na soif que Papa Hervé abeta place wana. Voilà, sauf Papa Hervé ABT. Nous avons vu Fali Poupa, d'abord le grand Wenge, ben à terme, il y a redémarrage, ils ont redémarré le monde. Fali Poupa est venu avec retournement. Héritier Watanabe a Piné à déplacer le stade des marchés. Maintenant, fait rigolo le slogan du Nord, parce que comment on va slogan redémarrage, retournement, déplacement, fait rigolo un slogan. Biso slogan est à la tête pour que 6 mai baluka 9. On a 6 mai baluka 9. Toro balolango boye komi 9. Tabo balola stade des marchés. Si c'est comme 9. Si c'est comme 9. Deme bongo na canard. De ko koma libata. Et puis nia wasumbi na miso bato eloko enano salamate. Nini? Nia wasumbi na miso bato jour wana. Po ezala ke eloko ya somo bato siko ba omona ngo. Po keba na nenga loyenge to kobeta double stade na jour mo. Double stade na jour mo c'est pratiquement impossible. Na éviter double stade en obeta la ngondeni de 9h à 14h, de 18h à 20h tondeni. Yango siko eza ba surprise otokotika batu baya ko découvrir yango. Ba surprise o doyo découvrir. Batu baya découvrir ba surprise ebele. Donc faire rigola a kozala wana po apesa message ya bien et pas ya ba fanatique. Na yebi ke sécurité e kozala kitoko, makamnyo so ezala kitoko, mutu nyonso akouta partout. Oya ko ya Martyr je crois car nenga yaki car nenga kozonga. Voilà, sécurité kozala assurée makamnyo so ezala bien mais avec les événements récents autour monde avec Fali Poupa 11 morts est toujours banga te vu que Fali Poupa et fait rigoler va marcher à deux paires fait rigoler la se retrouver dans la même situation que Fali Poupa ya babibembe te toko sala effort vraiment kawana e yate ezaba kamoko ezaba kaya pasi mutu alongwe pa na bango aye place ya isengo azonga te donc ezama la muté toko sala effort yango na lobi keba des stades na jour moko banga badba kufa bozo banga plein de stades nazo comprendre ngo vraiment eza ba surprise ke ba des stades ko pe osenga na l'état ne Martyr ezana na des stades na basket batu musu ba fani na ba place à basket wana to tseli bango écran géant bazo tala na bango po à boire et à manger et goûter kamadon ata uti na nzala chebino yara na yo soza 10 000 na yo o futa billet na yo o soma eloko na yo ya roulia o fine à l'aise pe concert ici au zongi normal. Voilà, il y a un peu qu'à stade de Martyrs, ça se mesure en termes de popularité. On a un danger, peu importe. On a un danger, peu importe. Stade de Martyrs, c'est la popularité plein de Kataramaram. Vous êtes sûr et certain que
bagolwa o baro yamba faire régola na aéroport Anjil seront à mesure ya rotondisa stade de martyrs ndenge to mona wera tondisa jiba tondisa falia tondisa ki ambula bagolwa musupe bakene musala po bagolwa to salaka bagolwa musupe bakene musala biso za ba UPA te zu pepsodo tiawa ufandi olali te etelia te etela te biso na to salaka misu bakene musala alors jour wana bakozala vraiment nazo biso tarik ngangu plein ekozala plein à niveau full bolobaka te biso tozoloba po faire égola azana ba fanatique o bazali bagolwa ba gladiateur et lelo lisu bagolwa libéral et ya donc faire égola azali na ba fanatique o bakoki ko sala tout sauf rien. Tout sauf rien. Nous avons vu des concerts où Betamaki, ça peut nous servir des exemples pour nous faire rigoler. Fallait pour il a fait le plein. Stratégie, à soi qui m'a stratégie, mais l'héritier Watanabe n'a pas fait le plein. Maintenant, on a des concerts, on a quelles sont les leçons Oyo, Bagola, pour tirer enfin que événement à faire et connaître, bah sort n'engue maroté, soit na Oya fallait ça qui plaît, mais bah Koufi, il y a héritier ça lui plainté. Bon, héritier non félicitations nae. Vie âge nae na récit wana eza récit total bat bazo finga ba ba piakanabe bazo loba biloba ba yo féliciter vie âge nae azaka na 2 albums na marché et puis nombre ba wana bayaki pona âge nae na ndenge carrière nae moko solo e bandi sika nga na féliciter na ngai sur 10 euros pe héritier combien na concert avec 4,5 4,5 en dessous de la moyenne. Mais pour pe batu bazolo bake simba kite ngai moko pona nga na moni esimbi mais ana batu mususu bazolo ba esimbi te to koma ko banga ko lobeza kako a manquer praise na ba ajo biso to manka ba na mikie bongo pakatika biloba lobako héritier za praise yozo ba suna ba ajo bo manka ba na bon omoni eloko lelo pe komi ko bomana mangama musique droit de naissance ezati hein le pourquoi ce que me mis droit de naissance ezate na âge bo ngana mukolo na ete hein ngana mukolo na nanu bo fois pesa nga respect ya za président te ponga na sala na ngipa na ete ngana za fanatique même na makamu nyonso na mokiba respectera fanatique même muto azana besoin ba voter azana besoin ya électeur wana faut respecter pour ce que électeur wana voter nde ya komi esiko ya lingi donc biso ba fanatique bango bazana droit ya ko respecter ka biso siko ba mikala na bango nde bazo bebisaka bango o manquer prise yango comment na ba réalité musunde tozo sa analyse polo bango ozo zaka na réserve et ozala munoko nanga me batu ya faire à propos tozo ba o ça n'engage que toi faire rigolo azani na katité kasi on a lobi bango bazaka boy okoloba likambo to so na analyse ba omoni batu ya faire yango wana donc yango na pesi 4,5 et bele pe ba pesi 0 est-ce que batu un peu bazoloba na bango ebele pe ba yo maloba nous ala monde ngambo yango wana ebele pe bazo pc 0 mais nga nazo encourager nenga lobia obeta suso na août wana to na septembre na sur air o wana e simba makasi et en plus publicité zaiki mukie publicité zaiki mukie il était pressé azaï ma trop pressé donc abimi moluli soka zaiki pressé te nenge na ebi héritier wata akindana na makam na e récite ninga eza mais qui ça on peut ndenge koma o batu na banzala il faut ça na degré pour batu ba ebele voilà y a pas qu'à avant de conclure point au ya stade de Marseille to be taper li solo ya héritier na Fabregas o ba kutana gina pays étranger Angola ou esali moi bitumbe sali moi ba rankine ezo sala bena bien te ba musicien congolais bazo kutana libanda bazo bunda ba musicien na ba journaliste bazo kutana libanda bazo bunda. Un message à tous les Gaulois par rapport au stade de Martyrs où ils le 24 juin dans tous anan ba Gaulois message européen ça va surtout ba Gaulois libéral na monaki déjà Francis Mavim PM au moins na mobile lokolo pepele na André d'Orléans à Matisi banderole déjà na niveau ya Mokali Emmanuel Kalonji pas biezo mata semeno yo Mamadi Wembo ma Sylvie Betty bango tout déjà ba lobby donc Bibichi Umo un message à tous les Gaulois enfin que préparation à la penda prince des Amunda le parrain à ba Gaulois libéral hein ba Gaulois na ba gladiateur et puis na ba Gaulois libéral nyonso les Gaulois libéraux toi accordango na pluriel ba Gaulois libéraux nyonso donc net oza wana vraiment
mikolo o nyonso makambu ya batu to occupé yango te biso makanisi na biso eza le 24 juin donc bomba na mbongo na mosenge donc bomba mbongo na mosenge po tosilisa mwa mama mike biso tozobeta yango na concurrence te tozobeta yango vu que le 30 juin ya mbulo euti koleka famille wenge basanganaki na stade Ferregola azalaki te donc biso mo etouchaki biso famille na papa na biso Ferregola bango oyo basangani ya azalaki te ba difficulté azalaki na suka na bango tout que jiba ocho confirmant au cours d'une émission na Paris avec l'Odyssia papa ya wenge c'est JB Mpiana donc papa ye moko azo confirmer que boye ba mwana na zaka mwana makangu ta zaka mwana na nga donc esili totali sous tembete na makambu wana yango tozolo bake bagulwa nyonso bomba mbongo na mosenge le 24 juin to dédié concert wana na famille wenge mobimba na ale makaba Blaise Boula Didier Masela tout ainsi que Wera Son JB Mpiana Manda chante Emeli Alias et puis Chakulenda malgré ça a été Serge Maniata donc bango tout to dédié concert wana na bango po to yebike bango bazaba na mibali ya likolo pepele et kosimba. Voilà, merci beaucoup Sajamboka bazaba na mibali lokolo pepele et kosimba. Un grand merci à celui qu'on appelle les seigneurs de la ville, les Zadio Congolo. Mon ami, Rigen Pamoudeni, plein de bonnes choses à toi. Mike Moulumba, Peselanga Mbote na fils et Mouya Liswa ba Playboy, plein de bonnes choses à vous. Y'en pas qu'à. Les 31 les premiers passé le 31 décembre 2022, le 1er janvier 2023, nous avons vécu un événement un peu inédit. Héritier Watanabe, Fabregas va voyager avion moko inde ti Luanda. Mais ba betani non ba 12 na kata avion et puis ba kiti ba fanatique na bango ba bundi, ba pesa npe ba mbotete. Est-ce que marambo bongo ils ont honoré musique à Congo, bien zo kiti sabiso. Mais quand on sur la tant que ça Jamboka en tant que peu culturel mutoyima moi musique na pesi mbote vraiment na ba jeune nga Angoville ne tombera jamais Béni Tigo et puis papa Yolo Angoville on ne tombera jamais Gilles Osemo charge ya Djobour et puis Patrick Moyo charge ya Cape Town tout cela vraiment bien yango moi mamna zo benga wenge musique maison mère lopango ya ba mongo ba terme on etamboli babi yampaka bengi maison mère lopango ba mongo ba lobi ebele mais quand on explique zo bengo lopango ba mongo na ndenge ni na sens auto za na normal Fabregas na héritier bauti libumu moko o ezali wenge musique à maison mère bolongwe vraiment na Kinshasa bomati avion inde Luanda wo po bokende ko semer désordre na mboka ya batu or que kutu na bosolo la raté ya eko pesa message o euti Congo yo po eko pesa message lelo boko ma place wana boko mi komema makambu na désordre or to monaka wenge musique à BCBG na wenge musique à maison mère bazwanaka mais papa chéri JB Mpiana na président Tony bakoyiko ya place moko te et se met trouble et alors trouble ngo pe outi kati na bango moko ezo sa berère qu'il tire na biso tokomi ko boma yango biso moko suite ya comportement ya ba artiste na biso ba biro na bango po biloko na utara bino emsu ba biro bozaka na mutu wana boko yebise na po aboya na ndima zape na bato ayoka po ba comme ça ba presse po nga bi presse za fachi presse président ya orchestre na ye nga na ba visionnaire yango mona différence eza ba pasteur baza ba visionnaire yango mona église ezo kende bien ndenge Ferregola aza visionnaire ya jet set bango tiko ba presse ko yebise peka presse mutu wana za photo ça likambo ta ya semblant mais ko sala vraiment biloko ya bongo ozomona te soki tolobi ezokoma balobaka mabe na ba fanatique oyo bokabilaka ba artiste na biso po babanga ka ndebini ba o ambongo bozwa pe temps boyebisaka bango ke botika boye ezo salir mais si no bapesaka bango mbongo bafandisa bango bapesa conseil babandi na omoni biloko eza bien te botala boye batete ndai balita chamala ba Adolphe Muteba Chilambwina batutwa mbongo wana babeda show batipe bokana bato tu bapesa bango bambongo ezake ate boete bakoyokela bango biso bakoyoka te tala net ba acte ya bongo siko tokoloba nini na kati ya biloko ya bongo ezozala berere bazoyokisa mukie famille maison mère soni wera son penda zoka soni na mais propriétaire ya wenge eza ye mais éducation baza nango euti epa ya wera toyebi ke bana ebele mpe lelo mambo bazosala bazoyokela baparent te bana ebele mambo bazosala bazoyokela baparent te
lelo tokozwa libabi wana tokende tolatisa yango wera son mais chance kutu wera aza bana na ye biologique exaucé na gladi batangi baza na niveau donc bana oyo alokoti nde baye na erreur donc lupango ya bamongo. Voilà, merci beaucoup Sage Mboka et Ampaka. Toujours dans ce même ordre d'idée à Badbazo soit na Libanda Mboka. Nous avons vu Fally Ipupa artiste Mboka, hein, star P Mboka na biso. Ba memani na Virginie Manganga mais explication claire ezo yebana te. Placer ka ta moya mukiene eloko mboto le cannabis. Bon, problème eza na kati ya makambo wana. Biso bato tozo sala musala oyo. Babino ba chroniquer bozala pe na respect ya bato. Ngai na ko linga te mutu akosila papa Hervé Likambo. Po eza mabe. Tokoma na ba niveau mususu mais na ba niveau ya koluka ko salir mutu na Likambo oyo eza te mabe. Po il y avait mécène ya munene na kati na bango amajabi. Limite na ebité. Quel que soit na grandeur ya Fally ya koma nango akoyi ko ya osala désordre côté ya Mado Azali. Na limite. Soki bakokai koloba ata ke ba bureau ya Fally ba menasa ino Goliath mais zalaki Fally te zalaki Dilasso ya makor pe ba betaki epa ya 50 mais ke ya ezala ya Fally ye moko na limite. Virginie azo confirmer Fally pe akanye kuna bilamba akanye na bilamba yo po lekisi toza na besoin ya image poto ndima yango oui toko mosola batu mitu esalaka toza na besoin ya image. Soki tomoni image par là, to condamner artiste. Et puis que mbali boso na mona o lobby makambu ya Fally benana ndinga bien. Ah, olala ki wapi lelo ya Mpaka. Fally pe aza artiste munene oyo azo défendre couleur ya Congo. Malgré papa Hervé Andima. Oui. Tokoloba boye biso nga aza fanatique ya Ferry. Tangu Ferry gola ye moko oyo nga aza fanatique ne a reconnaître que asalaka musala na ye bien. Sikoyo bongo ça sert à quoi? Ngana lobaka likambo asema mabe alors que Ferry aleki ye kaka nde na koyemba. Bazaka différence wana po Ferry aleki na koyemba ye azande courage. Il faut bon dimaka courage ya mutu. Tokoyi ko finga ete ke asali bona aleki na koyemba ya zaka courage. Na li c'est na biso ya mso aza na faute te totika pe ko salir bango na makambo mususu o eza na sens te za malamu te nyonso wana tozobomaka obako lobisa ke te bobongisi to ndeni na lobisa te tiliwa nazo reconnaître que tant to liaka na ye eza so na moi 10 misuni ya zo mibale bamsu asa po etikala 5 ngana ya longo ka dia episinga lia no 3 côté wana ndi na za reconnaissant. Voilà, merci beaucoup Sage Mboka et Ampaka. C'est avec lui que nous continuons cette émission. Nous allons aborder le tout dernier point de cette émission, l'affaire Dynastie. Tout le monde est bandeli. Tu veux clôturer sous nango concernant le point à Bill Clinton, c'est Léo Ferregola. Les trois wana, bah lobby Ferregola c'est leur centre. C'est Léo na Bill Clinton bazo yo kanate mais Bill Clinton a yo loba makambu pour la dynastie. Déjà départ ya Bill Clinton et ko causer préjudice pour la dynastie te Ampaka. Et ça là est loco mon côté ngaku tu nazo kanisa soko yebisinga msu départ ya Blaise Créateur nepo na yebi ke eko ya otia biso handicap tozana ba voyage tozana ba concert à munene Bill Clinton ayaki tout juste pour na projet tant wazana été projet ezo continuer et bon ce soit akufa ina to bato obimsa album na biso teli kolo ya akufi non to continuer chemin na biso yé pas ko continuer vie na ye o ya zo sala mais ayeba ka ba mbongo ya bato oyo ozwaki okozongisa baobene baoyembele manzembo musika sika bobenga ba policier bakanga ye po bakobenga ba policier po oyo yozwaki oyo kozongisa po bato ambazolelaka ngalobela nzembo musute la dynastie nalobela nzembo mbongo wana balingi na album musute ka dynastie alors so bando compter ba $1000 azwaki ya ba mabanga toye zio sangisi alors Bill Clinton au kamusanga se rappeler ozalaka na mutu mo bozalaka na ye ayebisa biso ke yo sengaka Ferry amemelo bana na poto ozo se rappeler tangu yo sengaki Ferry amemelo bana na poto osengaka na compte ya dynastie ou bien ndeko aide yo po Ferry pas ambassade te ozoyeba makambo ozosala towana ba AN oyo ebele oyo tokoki kobimisa totumbi mokili mais tellement que oza na poids te devant papa Hervé yango moyen
tobimisela yo eloko wana ezate bambongo bato zwaki osoma ba masango et comme pe déjà ko sila siko tamba fufu wana ko sila yo moko oliaka ba 7 boule na ndako tango fufu wana ko sila oyoka nzala oke ko senga mutu mususu na batu mususu bazalaka tango bil ozobeta oza na succès bazali na succès te bakomi ko utiliser likolo ba mbongo ya mike selon toi bil aza utiliser donc il y a une main noire dans mon surtout ebele aza utiliser mais alors que namoni on dirait bil ayaka ko raisonner makasi na retard po nenga zabo aza tamo bo raisonnement ezozonga mais siko azotala na kosala ndenge mutu no ayebisi biso pe oso bengi ozobenga benga batu ya papa Hervé po osolola soko sololi to azobenga yebil abenga bata papa Hervé na poto po tala wana mutu nangeza famille wenge tolingi il faut expliquer likambo ya famille wana po yo zala lisu na dynastie il faut le kana émission pas sango que expliquer moi tout soko osenga pardon et papa sango you know if osenga pardon Bill Clinton dangwe monseigneur to ya zala kana bango dernièrement là autai na les quartiers na Kije autai wana mama mo afana aza mpanzi so le kan na so degré type wana soki ndakala degré a soki ndakala na ebiso liwa sikoyo na place ya Kistar otaka ngo lisusu te makamu nyonso obosana na yo koki kozwana na sele yo c'est ton frère oligolo ba lelo lokola projet dynastie oyo lobike soi-disant au Mibendi donc famille sili voilà un mot pour nasser le scram babi soda babi akwisa mindu kita za toujours soda comme dans mutabomi kombe et a facilité chance za indeke te po ndeke ndeko no to ngeto silika abomi ka kombe donc kitoko c'est Léo Poutine continue nengoza omoni mwana mobali atika kate ayab na toye oye c'est Léo ayi donc c'est Léo onyo so oya toyebi ke yo zawana au traité pour naï biso pe be faisien tozana simana et pas mandingai ko tozara so yaliwa soda ye soda abunda tongo sa sele Oscar soda Poutine kokana na sele to ndima biso te asa nini kokana okande na sele to ndima na kokana ye yangona ye ko sele ya beti kombe yo pe bimisa ya yo no stress ebi kasi ba stress ba mbongo abatu voilà, merci beaucoup Saja Mboka. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je dis un grand merci à toute l'équipe qui nous a accompagnés, Mido, la Tigresse, Baya, Nyoso, Angoville, Fabi. Bonne année Nabino, ma meilleure vœu 2023. On est là pour vous informer, pour vous accompagner. Un grand merci à vous tous. Il y a un paquet de salutations. Puis, message à Souka Touka. Donc, message à Souka, Jogo Glody, Loameso. Et puis boutique eza moko na kisasa likambo mibale bilamba mibale eza kalo boutique o tu wana mona na zando na bateka biloko ba mamu no boutique eza moko kalo boutique donc azo peser fort et puis Yvette mi azanoti wana na vose meu so faut tout na batu ba biso na portugais vose meu eza nini donc uzamna yanga Yvette mi azanoti petit peu bokana na pese mote et puis Pasteur Jojo Kamani Chikuna atika Satan à défaut. Et puis Charlie Kabeyander des États-Unis, oncle Franklin Teka et puis oncle Rifé Manzongo. Oncle Rifé Manzongo, bah comment aussi président Pavé Bokata chez les présidents na pose à 8 na Royal Elona Tarik Ngangu. Moi moi côté na Jiana basala tozana a besoin na ngoto yana Tarik Ngangu et zala kitoko vraiment Tigresse na PC Mote et puis Arnold Milo na PC Mote. Tout ça un événement niawa osumba na misu ya batu. C'est quoi en français? Le chat a fait caca dans les yeux des gens. C'est qu'on a français Philippines. Ah, et si. Voilà. Voilà, merci beaucoup. C'était ça, Jamboka. Et puis, Papa Zara. Tony Mayala Mayoka. Papa social. Tony Mayala Mayoka. Tony Mayala Mayoka, papa social. Cabello Branco. Voilà, merci beaucoup. C'était ça, Jamboka. Et un grand merci à Percy Lessedi, André des États-Unis, Tony Mayala Mayoka, papa social.
Berti Souvezara, Armel Ndombe, Baïba Motinabino Nyoso, Arnaud Demido. Merci beaucoup. C'était Tariq Ngangou avec sa Jamboka Yampaka. Abonnez-vous massivement sur Émergence One Télévision. Partagez l'émission, vos suggestions, vos remarques. Écrivez-nous sur les numéros affichés au bas de l'écran et puis appelez-nous au plus de 143 82 143 23 76. Plus de 143 82 143 23 76. Merci beaucoup. Le coup, mon pékin besoin de pas Tanzambe. Merci beaucoup.